l'émission de tous Talenti Parano. L'émission de tous Talenti Parano. Couleur TV Makambo. Oh, de tous Talenti Parano. Umelana yo, Kolo Makambo. Oh, de tous Talenti Parano. Umelana yo, Pesa Makambo. Nanyango wasimbi bemission. Nanyango ya kangi masolo. La couleur est difficile, au Comora y a émission ya nani. La couleur est difficile, total la caille émission ya nani. Allez lundi, samedi, dimanche, beaucoup talani. Allez lundi, samedi, dimanche, beaucoup talani. Puissance du parano la fin du pays anti-balbal na chambre de Makambo. Puissance na ebisabino na koyaka ya kavedi na ye. Na ebisabino Afrique zamboka na nga ba ya tout simana nga journaliste toi kini bébé. Ba bébé. Bonne nuit, bola la kitoko, papa na bino zo sala musala, vraiment pena Jeep parando zo tambola, na ebisa bino Jeep na tambola partout. Na yaki pena pa Monsieur Fabregas, Thierry Mugler, ayemba emba boyeba, Thierry Mugler ayemba nini boyeba longa na émission, vraiment pena na pesi couleur télévision mobimba mbote, na pesi DG na biso Masanji Ngoma Olivier, na pesi yo mbote siko zali na pesi Dipro Moscou ka bongologie charge ba Dipro tout, Shiga Mwamba dete na biso. Il est lucho na rapproché Arsène Walanta la monteur Kemba Kingi Kabwaya Pesio Mote Sikoza vraiment pena na yepa Thierry Mugler lelo boyeba Thierry Mugler azapa Fabregas Thierry Mugler azobeta boyeba okaka na émission Jeep Parando vraiment Thierry Mugler Mote. Bonjour. Bonne santé. Santé calme grando mona. Vraiment pena bana kini bana poto basengaki pena yambela biso Thierry Mugler couleur télévision basengaki pena yambela biso Thierry Mugler lelo pena Jeep Parando yepa Thierry Mugler rozong sana bato na moloko pena o sala déjà ba comprendre que Thierry Mugler ne Makambo. Putuna lalite butuma bimba sekolela e manoto nanga kaka elonga ture mada ustan mulindwa e motema nini yango yo nzambo pesa ngai ya kolinga kaba oyo bazoyina ngai ye mawa ozokisi mwana ngani Fabregas ya linoteri Nunu nembika quelqu'un ya ba décrit ses voix là-haut. Nixomona ni adela biamana fai business. Ridi Lulendo. Yannick Mavila ha. Olivier Nsava. Lelo pena batu babi tunele biso Thierry Mugler parcours na pena auta. Si lelo comme pas Fabregas. Thierry Mugler auta place morte. Thierry Mugler auta rapale. Thierry Mugler à Kota Villanova, à Kota Villanova, Thierry Mugler à Banda Villanova. Donc à Kota Te, na ya na Kotite. Na Banda Villanova, donc na Zala déjà na Villanova. Na light music après na Koti ensemble na Villanova. Donc Thierry Mugler est ancien, à Mbiaka, à cofondateur ya Villanova. Thierry Mugler est cofondateur ya Villanova. À part Villanova, à part Nini, yo pena cofondateur ya Villanova. Cofondateur ya Villanova. Yo amour te, yo ba honorable quoi, sans vouloir trop gagner, on risque de perdre na paix. Ota so ota le longi omona ye longi oyo ya mwana muke na opeza laki. Le goza cofondateur ya Villanova. Bongo tu ebi ke sa longwa, Ibrator lobanini. Ngala cofondateur ya Villanova, Ibrator azara sustain. Bina filolo ba. Na confondre nga yamba tout le monde na orchestre. Tout le monde. Ndeto boto ndeto saboy. Ndeto tikala boy. Na yamba tout le monde. Là na ba na cofondateur ya Villanova donc na yamba tout le monde. Ndeto saboy na miso bato tout baza anga na yamba bango ba frère na tout. Ba masa na ngoto na bango donc na yamba bango. Parce que yo yamba bango meto tali pena na ndenga je to mona bato musu ba ole ko na vitesse. Elingolo bandene. Na mona kaka na ngate na Eclipse Mitsubishi ka wana bat ba na ngomingi te ba nga lobela pena ba bien matériel te na lobela nde mamba koyemba so wana mamba ba bien matériel ya mamba na ngate koyemba ba bi Thierry Mugler abeta ba chant kitoko ya makasi me yemoko kuzala pena na ndenga jebo Thierry Mugler azozala kate ya nini kiseza muketo ndenge ni Anzambe loko lobeza ona te to ndenge ni nakamwe sikondolo ibwe parce que bato musuba kimite mapasi babi jeune garçon mtabeta nze mona kitoko makasi bongo jeune garçon anda na ye mutu reporter bitaka bato musuba binga reporter mais que na ebite wolo ba mamba bon ya normal mutu azanga musuba banini te ba remarque fo ezalaka
mosusu naza rare na télé comprendre mosusu naza rare na télé mosusu mais Thierry Migler makambo eke pepe soki eza ke Thierry Migler asali mosala malamu te balingi opesa esu deuxième fois chance te ayemba su nzembo mosusu mais encore une fois nazwi su nzembo mosusu nde nabona oyemba na cible ya déjà elakisaka fruit mbuma mo olonaki eboti siko mbuma mosusu eboti mbuma donc voilà on a koloba yango est-ce que oza trop sûr mpena nzembo mbalo ekobetama ndenge ebetama oyo liboso nazo comprendre te ocompliqué ka liboso oyo olobi oyo Thierry Migler nzembo neti ebetaki te po kisa ye moke mais ce que ololoba susu est ce que ekebetama trop sûr liboso ndeti kaka Fabregas ye mwa fula ene nzembo yango yo mokutu donc nakomikumisa te me bato bayebi ke jeune garçon wana mosala asalaka na ndenge asala mosala bayebi ke aosala su mosala bien parce que ana susi ya travail. Thierry Migler nani mpena apesa yo gu wana ya kosala lelo ndule? Bon ngai nazalaka na vie nanga mobole nakola ngai azalaki mpena nazolinga mpena mama misiki te nazolinga mama misiki te ngai alingaka trop chic nazomona misiki bon nayika na voix mwa moke ayembaka na voix sikoyo nazalaka na vie nanga moboye komona paparazzi akenda poto pa questeur anoyemba pa questeur ayemba vocal mo yezwana ngai Lorenzo bien aimé wana tondozala ne aveni moko amona ngai nde nayembaka viango tala aoleka jumso aoleka na moi ya moi biso vana mama satui naoluka petit mo ayemba aso naoleka na butu bayebisi ye ngai so na mo wanga te nga te naopokosela masa nanga mo boye te ye viango ayobenga ngai bisinga yo ndoza no musicien yo fo ando yemba namona fo fort namona aloko afinga voyou mpona nomona misiki ya loko abulo bavoyou bani bona bo nando obanga ngo fort via na bisinga nde abongo olinga te yo musicien oyemba pa tokomokanga mala via na komokotisanga mo baker mo bablo mo boya komokotisanga do akomolinga tozala na trop donc via na moto apesanga posa ya koyemba après là navandi nakomoyoka bavie na biso mosusu bazalaki déjà na bagrand mouvement bando oyemba naosepela na bango ti là nakokuta nayoke pa do ya kongo akomobisanga yo fo yokaka babia abisinga yo fo yokaka babia yo fo yokaka babia fo yokaka baceline dion fo yokaka ba R Kelly nakomosa effort nakomoyekola bato wana ntina oyo bimisa siko Thierry Migler donc nalela babia fort babia ndongo otala yo fondateur ya Villanova nani okoma chef d'orchestre te chef de groupe te chef d'orchestre eza bien chef d'orchestre eza bien mais chef d'orchestre biso moto tchaka biso nga na cofondateur donc chef d'orchestre na cofondateur en même temps vice-président ya Villanova so longoli mpena président Fabregas yo yo moto opona mais na cofondateur en même temps vice-président Villanova donc so longoli mpena président Fabregas yo baboyeka ndo lobi nde yo lobi nga te na lobi yango mais yo moto lobi par rapport oyoki oyo nga na lobi na bi na cofondateur ya Villanova en même temps vice-président Villanova donc chef na biso aza wana 10 a match oyo tokobimisa bachef mosu asika tomisisu tozongi sika 10 a match parce que asala mosala na ye bien comprendre asala mosala na ye bien donc moyen ya kosa autre mais eza te asala mosala na ye bien le tozongeli baélection tozongi susu ye biso mo tozongisi ye banini bona boti aza wana donc totravaille calme quoi tona posaka totravaille bien yango mo tozongisi mpo ye asalaki bien mais kotala lelo so tokende mpena totala awa tobukaka lokuta te awa toyaka nde na vérité babi ntango Thierry Migler abimisaki cha na ye akomaki kotambola makolo ngulu na ntan wana mpona ezalaki mpona succès to wana babi vérité babi okomaki kotambola makolo ngulu babi mpenake Thierry Migler akomaki kotambola makolo ngulu mpe eza faute ya makolo ngulu eza nango mabe te okotambola moi biso nde ya bongo tokoma kotambola trop na banini tolataka bakete chaque jour bani bona bosiko toka mpe na posa mo botoniaka mabele otambola makolo ngulu eza problème te Thierry Migler babi akomaki mpena ndeti liboma mpo kaka chane ebetama jamais liboma nde non makolo ngulu nakozala miso na balabala na veni naobeta bapoto mike na bamaster na poto mike miso baocomprendre yango te me bato bayebi poto mike bayebi ntango ozotala baninga na yo bamisusu bazobeta mpe makasi na bangambo mosusu lelo Thierry Migler oza na makambo bapesi yosusu cha mosusu oyebisa bana kini nini na champ oyo bapesi yosusu bazelaka bayoka bonne musique bazela bayoka bamélodie bien donc bazela bamélodie bien kaka bazelaka eloko Thierry Migler amesana kosalela bango ya bien naosala so effort nasala ya bien koleka oyo nasalaki voilà Thierry Migler papa abino apesaka chance mpena
beta musique. Rien. Eza pena pasi pour mon que musicien mo bona famille na ba PC chance surtout na famille o baza bien éduqué. Famille mo baza bien éduqué. Ba rolling ba opé son chance wana te. Ezaka toujours guerre. Mais après mo ba ko le malabo monika te wana eza musala na ye batiki. Idée nini? Ofi na nga zinga niaou. Lelo ba ofi na nga zinga niaou atala ngai ya mo lamba moko des fois pe Evariste Abdallah Mavinga nde makambo. Evariste Abdallah nde makambo. Evariste Abdallah Mavinga nde makambo. JP Kia mande makambo. Totali pena koto mususu totali pena Lorette Montpala la Tigresse makambo. Je vais souhaiter un bon anniversaire na Dixon Philippe. Dixon Philippe, donc de la part de Maya la Mendez, la patronat. Dixon Philippe, bon anniversaire. Donc, Motama et Lamou Kandeza, plein de bonnes choses. Donc, c'est Zala. Nzamba Baxelo, Mikolo, Soussou, Abaxelo, Oezangi. Donc, voilà, bon anniversaire à Dixon Philippe. Donc, voilà, de la part de Maya la Mendez, la patronat. Chérie Migler. Yobi yomto bosalaka Villanova mais kotala côté kuna Ibrator bia yamba bino tout yenda yamba bino songela suko sa émission na Ibrator tout na so yamba Chérie Migler a biso te yemo aloba pena te na yamba ete aloba yamba bino tout on habite zongela suko sa émission na Ibrator tout na mais na ina Chérie Migler abike na tout na yo susuki yo o yamba e a biso te ina yamba ete yeto zalana yeto mageye za président na ngambo na Aza président pe. Namona ki ko sa valeur que comme le roi président na bino. On a bien aza vice président et na za pe président. Nga vice président Villanova. O katena otanga et puis nga vice président ya sona cofondateur. Nga na osko de. Parce que idée nini oyo osela pe na chana yo wana. Idée nini? Ngai pena na ngoyemba mingi kama mbo komelanga. Donc nga lo yemba elo par hasard te. Nyonso yemba ke komela ekomelanga nga pena na mukonza ba déception ça ozaki mobola po yemba kata fale sungaka ebomba ka secret ya babola te bablo musuto la kisaka mayate ke nyonso ezanga te nyonso ezanga te na kena mobola te nyonso yanga te na koza emsu na CP solo ya Jiparando na sanction pena yanga sangisi histoire Jiparando na yanga po mutu nyonso a se retrouver nyonso azana ka ya aza mobola na pesa espoir que lobby a rozwa mutu mobo o aza déçu na bolingo que na pesa espoir net ba biso to aki déçu to aki tozalaki parce que siko to koma calme parce que to za pena ba oyo ba kitsa sko esprit au moins venozi mo bando tuna nzamba za musique banda kale azalaki wapi po yinda zala OK mususu wana azalaki il fallait pesa la ye et c'est fallait ayete mais là nzambe la kiso sko ke o foza ne moi esprit sko kitiko mi calme monte na mama mo kitoko basi baboya yo fort nga pe na boya bango baonde baboya yo fort po yembela bonze peut-être ekoza bablo mwa baboya kutala est-ce que Chérie Migler yemba pe nzemba bakolo nzembo nini ya ba mikolo nzembo wa mikolo yokolela masumu na yo na moyo tikanga na maboko na yo etondi makila ya motema na ngai ozokisi otubinga nde likonga ye kende basukola yo maboko ye epai ya sango na obenito mama apa wana yo motu na ngaso obwisi suki noka na mako bele fono kale na kombelo pe bazaiko bon pe ba kasi tozela ani ati mokongo akoba wana te wana ba tu ba monela ngofa luka pena ya pasi wana za animation wana animation Parce que vous belle scola babisinga ebimeli nga so ebele no yeba te. Est-ce que otoye pena kotona nzemba madilo? Madilo na yembi yango. Bon lukila biso nzemba moko ta ya papa. Ya kinkes. Solo baninga bakomi kotuna mikolo na mikolo na lebie. Soki basomba liwana mbongo na kosombaka ya ngai. Liwatalo mingi na miso ya nzambe mokonzi litumba simaro. Nakoyike mama nakokufa mama ngambwa cigarette mama nakokufa mama lelo emba we petit na du lipasa Celeste
totala boye otala ngai aoye mabe totala boye ndeti totali kote kuna baprésident na bino soigné seke bino mpe bana na bango bosoigné tobe bana ina banani biso bana bino na groupe ya robino mondibu bosola nayebi ko ata bamisa robino te bamisa otalaka bango te nayebi bango te ngai nayebi nde robino nayebi robino président robino bongisa robino amasa na ngai président robino masa na yo kei tuna robino osala émission na robino tuna Thierry Migler wana tuna ye poni bino bamisa Fabregas bomankaka Thierry Migler aza pena mbiaka pourquoi bino bamisa président Fabregas bomankaka président robino lero oloba manquement wana eyekende nde mosusu yo mo soki te na robino oyebi seke toyaki na Thierry Migler abike yo amasa na ye okanda biso wana master na ngai seke président Fabregas mpe masa na yo oloba bien président Fabregas président mosusu président eza te kaka ke fo aza mokolo no président eza te kaka mpe fo boza age moko comprend président bokozana mpe même âge mais faut respecter makasi parce que lero oza mpa na ye ozwa nde makambo mpa na ye kasi seke président robino mpe aza kaka président aza président mbona boyi robino a président mais nayebi so kaka ke robino aza master na ngai oyeba mise na ye te wan franchement ngai alinga kokosa te nalinga oloba eloko eza na nzela dieu me voit bamisia président déplique oyebi nayebi bamisia déplique nakoyeba mwa nayebi nani nayebi masa na ngai nani Muscador shomi na ngweri ndeka likolo animateur ya président robin shomi nayokaka ye mais de vibre non namona ye te nakokosa po wani kotala lelo shomi nayokaka ye mais de vibre eke tosolola nam te bon nakomona ye mosu namona ye nakuta na émission namoni ye wana mais non tosolola te ke nde nini sante rien non tosolola te po toyebani mpena te mais robino aza masa na ngai to président ya orchestre na yo kobenge masa nete te masa na ngai yo kobenge masa no nde nini na vice président ya Villanova yo ozopesa poste na nga valeur te natuni soki shomi na ngweri nga nayebi soki naza siko mibale na vice président même ta cofondateur oyo oyebi o président bon sosiko animateur lokola shomi na ngweri abi président Fabregas master ne etake yo mwana président Fabregas osepela wana eza bakokanga mona on ete akoloba oyo nyonso alingi comme si akobenganga mpe ke vice président ya Villanova vice-président Villanova akosangisa vice-président cofondateur ya Villanova Thierry Migler salanga mpe plaisir vantage te na osepelaka na oyo naza nango na vice-président babi awa bozindi na bino banda mpe président Fabregas asenga président fali mpo bapardon mikolo mpe na boya na se nayebi te pardon so eza mbeli ou bien pardon eza flèche ou bien eza munduki nayebi te pardon eza eloko oyo nzambe alakisa biso ke soki moto oyeba kosenga pardon epuis ozala béni epuis ozala sans rancune pardon eza eloko mwa bien bate ya biso na église mais bato bakomisa mabe nde nini banda asengaki mpe pardon nati sikoyo boza su na gaz te gaz nini ozoluka boza su na moto te bomisi plan esimbi te te mais yo okawulaje ebeta te ebeta te jiparano me bato baoloba ngo ezobeta te bato baoloba ngo bato baoloba fo bato balobaka malgré toyaki na problème ya politique mais omonaka roulage ebeta totokozala na problème au sérieux na mboka toyaki na problème ya politique makasi yo yebi nde mboka so eza na problème ya politique yo yebi nde musique etambola po musique politique elingaka makambo mosusu te sikoyo oyoka mpe na roulage ebeta bato bala nango babela bavideo na combien de vie oyo ekomi nango wana bino bolobaka ezobeta te ndeni toyebaka eloko ebeta na nombre de vie et puis na ndenge makambo ekende so tokoti mpena na ndenge ata normal tokoti mpena na baorchestre ya bato chanteur ni abangisa kobangisa c'est trop dur bangisanga ndeni naka soki oyemba yo mpe kotokoti mali rien mai te lobaka tunanga chanteur nini aso ayemba okaki mpe bien asepelisako abangisaka te aza te chanteur ni omona na mboka oyo na mboka Congo aleki yo bato baleki baza ebele neti bagrand frère na nga lokola natanga kombo te me bagrand frère lokola banani ya totanga bazali baleki nga naza soki grand chanteur te naza soki ndenge nini te oyo nakomikumisa te parce que bato nde fo bakumisanga bato nde fo balobaki te Thierry Migler ayemba boye nga mona kobanda te na bande kose compare na bato nalobaki nga na danger naleki boye non nanu otalaka penake bamasa no misusu mpe baleki yo baza bamasa nango banai kasi yo fo olobaka na nga masa na nga oyo masa na ngo nga nde biso te ye te bayokanga mika ye te siko bamasa no mpe toyeba bango te
bongo siko yo iba masala ngate siko ni masa nyo ibisa ba tutu yo zolo baga ndeti président yo binge masana yo siko na loba masana na bien Thierry Migler o mona o soko solo na ba leader wana o yo lo ba wana solo na ba biso ke te wana za masana biso te ko ne musique place na ye pena siko Thierry Migler obike mutaleka kwa zate bon c'est bon toyoki nabi bongo te na koloba bongo ndeni Thierry Migler a koloba mamba bongo te na koloba te ke mutaleki nga zate non c'est pas bien nabi te ke mutaleki nga mais nabi ke ba misem so bisanga wa kese nde na yebi bango te na yebi bango te na yebi masana nga robino pas déplique na yebi soke na yebi muscador mote kana otanga ba ona yebi na yebi muscador yebi masana déplique ay déplique ka masana nga ah wizo ngondi mateke ba mas même soke pas déplique otunyo yebi soke wana masana nga maka président na yo loba nde na yebi président déplique yo lingirando kwa lowa jipa rando olingi rando lowa yo moko jipa oza pena jipa ozobenga bato ba président te ka masana ngai na bien sokola mabe soko ke tuna bango bayebi soki ete wana na masa na biso na obombaki masa na nga nde basi babomba makambo na obomba ndeni na oloba vérité bino bolingi vérité te pourquoi katafale ebomba sekele ya babola elingi olakisa nini katafale ke bomba sekele ya babola kwa shekore devesa sekele ya biso batanzala désolé naza nke na kolinga kasi na koboya yume reporte reporte data koboya nga reporte nasala nano entraînement reporte ya kochangine souci reporte le no imba bona moni bamo la reine omba otala mbala moko donc voilà reporter data koboyanga reporter sous data koboyo ndeni ngalo baboy katafal ke bomba sekele ya babola omoni ata mobola ata mutambongo bachela yeka katafal yona bi kwa sheko revesa sekele ya biso batabanzala net biso batabamokate boy so lingo timbela kwa sheko pa biso mona na konda danger so talo baka jo pena e revese pena ya kwa sheko nazali yanke na kolinga na yanke no moninga bona olinga omoni baya tuso tali presque so olinga nzela cha courage ola yimta ola nzela ndeni petit tantine courage no baya ba lango so olinga mwasi mais siko nakoboya nakoma yuma mwaso momé omolo bagena to boya ni mona omofuka mele pardon ko sala ngabo ete na fuka mabongo ndo mona ngabo na kotala babi ofukama oui moyema nze momobwe kitoko ofukama otele misko zimo ça bien ah ouais ya bien makambo donc moi ça nzambe na bi moi ça zotiko ka bwendeni biso to yebike ba messien basi mbasala bon à part ça to yebi bino ba misa fabriqueurs boza amnoka na ba catch non bozo ba kara malonga te boko saka biso catch ezape vélo te catch pe vélo te ezape na car moyen de transport ya 4 makolo normal et ya pe na clim ya so na clim na kati mais ngasko on est à bon on va prendre que na catch na zalaki na catch te na Eclipse Mitsubishi Eclipse nouveau modèle awa pe ba président na bino ba sololi bino pe bana bozongi je bana wapi sko photo solo na bango yo fo bisanga bana photo solo na bango mais na biboye président Fabregas na président Robinho ba sololi ba komba sola kitoko bino pe bana bo sola bien donc tinanga pe na solo na ba master nga lokwa ba oui normal te o solo na ba master no lokola ba shomi na ngweri o sala fo nga pena tala nga na cofondateur à Villanova et puis na vice-président Villanova donc il faut pena respect ça là faut respect na collègue ya président na bango donc ya collègue nanoka maman pas ville na Villanova mais oza président na bango na ndeni oza master na bango balan light musique na banda balan light musique après to koti Villanova so ba président na yo tanga ba banda na ba maison mère tout ça kendo tuna so ndape na président na bino so sala émission na Robino Mundibo tuni Thierry Migler azana nya ebisa so sala émission na déplique comprendre otuni ebisa o Thierry Migler ebisa wala net déplique na master na ngape na donc wana vous parler to la ne ba place moko mambe bele parce que obetela vocal déplique moko vocal déplique na ba vocal ebele vocal ne ona linga o emba na nzembo ya yango pona ngana ya tatango kaka pona ne matinga mabena malamu ata wekisa linga ye mungba na nzungu na supu ya bolingo pona boya yo
kasi dema pa nakolia yango avec appétit batandina baye ata balobi na beta na baksa to mangala soko zadi mutina kolinga tena kata contrat pona koma esika ozali tanda salango Sko betelanga sko vocal ya président Robino Masana do lobi eza poison mortel kosalaka blague te na bolingo yango wana do betika ndambo loko président Robino betika ndambo olinga baksa ekoki koboma yo echangeaka moto identité nesi Robino pena masa nanga pena Robino mpona ka ye ndeni bamisie baebele bamiele de son baza baloba oyo ebi bango za bamasa tokoli na bango pe place na remarke bino manka président Robino fort osali fort so okute na Robino biso tika wana na masa na ngai comprends toyebani parce que na monde na ndule totie pena 4 personnes mutuni oyo ndima kokomema ye mpe na mboka mobo abi te Thierry Mugler ponela biso boke défendre mboka totie 4 personnes yo moko tolongoli botikali 4 totie 4 personnes etikali te nayebi te mnopo oyeba te ndeni yo musicien bapesi yo pena mbongo mpa ya wili musheni koda mboka pa dajongo ayela azwi yo abi ponela biso 4 musicien batikali parce qu'on a ni producteur etanke producteur ou bien en tant que producteur a produire bino boke ebeta libanda bo défendre mboka but no pona skonde na mona ba za 10 yango moni sko na linga tanga 5 yo so 10 ponela biso o musicien pe ba 10 te ponela biso na ko koma pe 20 te ponela biso ka 10 wana na pona la prochaine émission na pona na ça ko kite obangi na pona bon vraiment pena to ye pena koto nani oyo sala mabe na monde de musique mabe par rapport à ni par rapport à monde de musique ka ba nkonde ezalaka na esprit mo mama nko wana kuna yebango te na ka baloba o komo ba mise ba nango ko timba ba mise ba nango na za nango te nani asala o mabe mtasala mabe pa te sala mabe te na minute opena ya mabe ponga ya pasi pona sa mutu mabe eza pe pasi po muta sanga mabe façon na mi façon na vivara de ya pasi pona sa mutu mabe ya pasi pe muta sanga mabe na ndenge na vivara na Thierry Mugler aza pena na Villanova lelo pena mutu mubu amona pena caché Thierry Mugler kende soka ye na caché ya bien na kosola na président na ebisi président la alingi nini boye ezaka pona honneur à Villanova soki ye na ebisa président mutu mo aye bani a proposer boye comme ça to sali boulot vraiment pena Thierry Mugler to komi na suka moi bambote na yo na numéro de téléphone na maman Dombouila de Bundes na moi maman vient na zinga niao tala vena ce que vemo ma vizinga niao dans on a grand prêtre n'enga j'étais plein d'idéologie plein d'esprit donc mutu mo boy donc mona poto ya tanga yepena amesana na poto amesana na poto vena na zinga niao Thierry Mugler bossi la terre balance congolaise pesa numéro numéro na ngai bakozongo pa note na pesa ka po balobao apesa numéro te plus 243 924 42 37 plus 243 924 42 37 numéro na ngai yango wana et puis na moni maman masa na ngai Fanny Miyake la reine Omba excusez la reine Omba mbote na musika ka sozali et puis na excusez na moni mama grande sœur nanga Gina Mbenza on a grande sœur nanga siko Gina Mbenza et puis na moni ve nanga Clovis Mbambi na Bundes grand frère propre et puis na moni ve nanga Olivier Nsava nzela poto voilà c'est bon dernièrement na yo ba programme tous en studio toujours préparé album ba bengi kombo cible to préparer et puis tout ça wana na minso kuto oye na milieu de répétition tout ça répétition ka mité donc programme monsieur ça répétition studio voilà merci pena bana kini na bisa bino jiparando la fan du pays akangi mboko ya Afrique za mboka nanga na yuti ozula bino Thierry Mugler boyoki ndenga panzi vraiment pena na bisa bino na koti sous Europe wana na kangi bino do Afrique za mboka nanga baya to sima nanga ba bébé bovanda malamu bolala malamu bonne nuit tata na bino sala bino boulot na pesi bino tout bambote jiparando la fan du pays azapena wana azo cadre makambo na pesi la reine Omba nzamba ba maman automatique la reine Omba mbote siko zali Evariste Abdallah Mavinga mbote siko zali na pesi pena JP
kiama ye nde makambo na mboka wana Europe napesi ye mbote esika azali napesi pena Lorette Mumpala la tigresse napesi yo mbote napesi dipro na biso Moscou kabongologie charge aba dipro nyonso moto apesa Dji Parando pouvoir napesi pena DG na biso Masanji Ngom Olivier Joël Muka Rigeni Mbala Joël Muka FMI Rigeni Mbala napesi David Matondo Raska Kutala Bolela Tro napesi pena Maître JR lokolo loboko motema na tigel pena Thierry Mugler asakanela ngona venanga Chicago musweni likasamanga te longwe na nzete na kanda jamais kokoma likasa lidame ateka uke koye kufaka na identité nango emero pikoli batre nyonso bolingo atamala bavwa moyo bakwaya batikala na français falotikelanga ta santé mukeba ye falotikelanga ta santé grosse affaire tango mosusu moto oyo ozo négligé yende moto akosali solobi sala attention yo dentista Dji Parando umelana yo kolo makambo dentista Dji Parando umelana yo pesa makambo anyango asimbi bemission Dji Parando anyango ya kangi masolo Dji Parando akulaka tifi okomora yemiso ya nani Dji Parando akulaka tifi totala ka yemiso ya nani Dji Parando aleleni samedi image bokotala nini Dji Parando aleleni